bakia yango. Yango kono to punisio pamba te ndoto ya ange du ciel lezo koma realité. Kono kunisa mana yo twete bakina kombate na biso. O bate de beba invite na biso na nzela contre badanzia monistata. Yango na tango oyo yawe. Tozo bene la présence na yo e wana ko visite biso. Sala na biso, banda na biso lokola alpha. Chemin na biso lokola Emmanuel. Pe osukisa na biso lokola omega. Zambe to bele ni molimo mosanto na yo. E ye bana ko utilize biso. Yango e tozali banani to telema liboso ya bakonje minene. Pe ya bato minene pona kotea liloba na yo zambe na bomoi. Yo utilize biso. E bongo milimu nyonso ekoya pona komeka zambe. Oyo ekoya pona kovute biso zambe. Tobandi ko ekobenga na yango na kombo na yo Yesu osopaki makila po biso tozikisama. Yawe tosangani apo na rezo moko ya kokumisa nkombo na yo. Toyebi ete yo sopaki makila na mangongo na Golgota. Toyebi ete ondimaki bapasi po biso tobikisama. Yawe rezo wana wa bapasi na yo. Yango tososoli loko moko. Toyebi ete yo leki na monene. Tososoli loko moko. Toyebi ete yo bongi na lokumu. Yango tosangisi pepe o lelo. Biso bana ya ange du ciel. Pona kokumisa nkombo na yo zambe na bomoi. Sala na biso kotika biso pamba te. E bandi te suka ya programe on zambe sala na biso. Na bele li sebo ina kompa vile misat. Tata mwana pi mwodi mwostan tuto sena tata mwoyo so ite. Mwoyo, e mwoyo, e mwoyo, wena e. Pasa terra! Agradecemos. Paz, igreja. Muito rapidamente passaremos então agora a um prelúdio. Hino pelo coro Anjo do Céu. Em nome do Pai e do Espírito. Amen.